Na bana toyoki ndenge totangi na Yeremia na 17 ndenge alobaki, tokolimbola moke makanisi na yo oyo ezali na motema moto ekosaka yango, okosaka yango. Kasi Nzambe ayebi mabe na biso, ndenge tozali kotambola, tolati poso ya kitoko ya meme ya kitoko. Ntango tozali kobima na nzela na balabala, moto wana azali komona ke wana azali mosali na ngai, wana vraiment azali moyembeli na ngai, kasi na kati na ngai naza na eloko ya litomba te. Nzambe azali kosepela na bato wana te. Nzambe azali kotinda biso tozala modele, tozala ndenge nazali kosimba libuku na ye, nazala na kati ya kopesa sango na ye, nazala na kati na fidele na kati na Nzambe. Kasi na ntango wana azali kotambola nzela mibale na molili, Nzambe azali kosepela na biso te. Yango ye alobi na biso na suka akokomisa bato ya misala mabe. Uti mama azali koloba ke bazali kolimisa bana na bato na esprit ya mabe, kasi Nzambe alobi botika bango na ntango na bango ya suka, na kokomisa bango lokola soso oyo aza kovandela maki na ye te. Akopesa bango etumbu, akopesa bango maboma. Yango tozali komona bandeko na biso bazali kolimisa epai na bato ke azali mosali na lipeka na sa lipeka, Bible ezali kotambola, bazali koleka balabala na balabala mpona koloba liloba ya Nzambe, kasi na kati na biso tozali kolata bilamba ya molili, tozali koteya sango ya Nzambe na kati na mabe, kasi Nzambe alobi akolakisa biso mpwasa mpe tokovanda na liziba oyo ya maki oyo ezali ya bana na biso te, oyo ezali maki na biso te. Toke kovanda na maki ya bato mosusu mpo Nzambe akobimisa biso mpwasa. Bandeko na ngai, ntango se ebelemi, tokomi na ntango ya suka. Tozwa liloba ya Tata Nzambe, tobimisa yango na miso na bato oyo bayebi Nzambe te. Totika kolata basaki oyo ya lokuta, totika kolata fidèle na miso ya bato, kasi esaleli na biso na kati ya Nzambe. Nzambe alingi yango te. Yango alobi na biso ya kovandisa biso na esika ya maki oyo maki wana ezali ya biso te, yo mpe kovanda. Elakisi ke bandako ya Nzambe tozali kotonga, ezali bato bazali kolula baprojet minene minene tozali kosala, kasi toza na kati na Nzambe te. Kasi Nzambe ntango kobuka bandako wana, ntango kozikisa yango, yo na ngai tokosuka wapi? Tokobima mposa. Nzambe aza kokanela biso, abi bobongisa, bobanga te ntango bozali koloba liloba na ngai, ntango bazali koteya bato, ntango bozali kokota fidèle, boyeba ke na suka na bino ya kovandisa bino na maki oyo ya bino te. Sango elakisi bandako tozali kotonga eza nango ya biso te. Tobongwana, tolanda Nzambe na bosolo na sikisiki, mpo na ntango ya suka tovanda na ndako na biso oyo Nzambe akopesa biso ya libela. Kasi na ntango tozali kotambola na mbindo, Nzambe azali kokanela biso, azali kobeta liboko na se te. Alobi, bino bozali kotanga na nkombo na ngai, bino bozali kotambola na bomengo na ngai, to bino bozali kozwa bomengo na maboko ya bana na ngai, kasi boza ya ngai te. Kasi na ntango ya suka nakolakisa bino, nakotika bino mpwasa, bato bakokima bino mpe bokovanda na maki oyo ya bino te. Maki ezali ndako na ye oyo ya bosolo. Nzambe akolakisa biso, tokobima mpwasa. Bandeko na ngai, tokeba, tomilengele na ntango tozwi na 12. Alobi na titre, alobi kotia mitema bobele ya epai ya Yawe. Azongisi biso, alobi tozala fidèle kati na ye, mpo ntango tovandi kati na Yesu, tokozala bana na ye, mpe eloko nyonso tokoluka tokozwa yango. Na ntango tozali kosenga epai ya Tata Nzambe, na ntango tozali kotambola maboko mine, makolo mine, mpo ye apesi biso kaka makolo mibale, kasi biso tozali kotambola maboko mibale te, tozali kozwa maboko mine, tozali kotambola nango, tozali kotambola mpe na makolo mine. Nzambe alobi aza kokanela biso, tokozwa bokonzi na ye ndenge nini? Tokosuka wapi? Bandeko na ngai, tokomi na ntango ya suka. Yesu azali koya. Tokata makolo mibale wana oyo, totikala makolo maboko mibale oyo Nzambe apesi biso, totambola na makolo mibale oyo Nzambe apesi biso, tozwa miso mibale, totambola yango, tobakisa miso mine te. Miso mine ezali koyoka te, miso mine ezali kotambola na mabe. Nzambe alingi yango te. Yango wana azali kobetela biso bosete. Ye alobi bana Israele batiaki Yawe Nzambe na bango, Nzambe na biso, Yawe ya Israele. Tozongi lisusu na 12 kaka, tozali kobeta sete mpo tozali kokende. Ye alobi na bango, motema epai na yo, bato nyonso oyo batiki, batiki yo bakokufa soni. Bato oyo tozali kotika Nzambe mpo tozali kotambola na Nzambe te, tozali kotambola na elenge na biso moko, tozali kopesa Nzambe mokongo. Kasi Nzambe alobi, nakotika, nakolakisa bino ke bozali ya nga te, nakoyokisa bino soni. Nzambe aza na kanda na biso baoyo bapesi. Yo mokongo, topesaka Nzambe ntango nyonso mokongo, okosuka mabe, pamba te batiki yo Yawe na mai na miso. Tozali kotika Nzambe na biso mai na miso ntango nyonso tu. Mpo na nini? Liloba ya Nzambe tozali koloba, kasi tozali kosalela te. Monoko na biso ezali kofungwama, lolemo na biso ezali koloba, kasi Nzambe azali komona lolemo na biso ezali kaka kati na moto. Biso moko tozali komizikisa mpo tozali kotika Yawe na biso mai na miso. Bandeko na ngai, Nzambe na lola akokozwa liloba oyo tosukisi boye ya bino, tokaboli na bino. Nzambe apesa biso makasi mpona mikolo ekoya, toyeba Nzambe ya solosolo, tolanda ye mpo tobikisama. Nasuki boye na mama Makese, na koma tata mpe ya mwana mpe mosala sujet epai ya mama Makese akokosa. Amen, amen, amen. Bateyi bazali na kati na lini me bateyi yango bamelamaka na bango balingaka kobima te. Nzambe apambola yo mama Mandeleni. Toyoki lecture ndenge elobi Jeremie 17 9 ti na 12 chapitre oyo to verset oyo ya 9 nasepelaka nango mingi mpe napesilaka yango exemple mingi. Nzambe abakisa esika liloba na Nzambe ewuti. Nga nakoki kotanga lisusu na Isaia 64 6 mutu moko te azali lisusu kobelela yo, moko te azali kobongola motema mpo akangama na yo. Ya solo okomi kosundola biso, otiki biso toyoka pasi likolo ya mabe na biso. Bien aime, Nzambe azotika biso toyoka soni, toyoka pasi, tozala na nzala, tolia eloko te mpona mabunga na biso. Mpo na kozanga kobongola motema, tanke ye atindela biso mwana na ye moko kaka ya likinda bien-aime, oyo asengelaki aya kozwa responsabilite ya masumu na biso. Toyekolaki yango mikolo elekaki. Bien-aime, me kino na mokolo na lelo biso tozali kaka bato ya ignorance. Biso tozali kaka bato ya mosala na biso. Biso tozali kaka bato ya makambo na biso. Biso tozali kaka kolakisa makanisi na biso ya mabe. Awa Bible ezali koloba makanisi oyo ezali na motema ya moto bien-aime, nani akoyeba yango? Lobi tomekaki kolobela na etude biblique ke motema ya mutu to mutu amonaka kaka eloko ezali na lisu ya moninga, me oyo ezalaka na lisu na ye akokaka komona yango te. Tanke mutu ntango azali kokanela mutu, azali na molende ya kokanela mutu mpona asala ye mabe. Mpe ntango azokanela mutu, kokanisa kaka ke mutu wana nano asala lisumu te, makambo nyonso asalaka banda aya na mokili ezalaka kaka na bosembo. Me soki olandeli mutu wana, aza lisusu mutu mabe koleka. Eza lokola moyibi, soki oyibi ye akosepela na yo te. Ye ayiba na ye, me mokolo moyibi bakoyiba ye ezalaka toujours grave. Mobali ya moyibi bien aime, mobali oyo abimaka na basi ya bato, mokolo mwasi na ye bazwaka ye, libala ekufaka, atalaka oyo ye asali te. Bien aime, motema ya mutu nani akoki koyeba yango? Ozo vivre na mutu moyebi motema na ye te, mutu azokanela yo na motema, oyebi motema na ye te, mutu azokende kolobela yo mabe, ta mosusu eza mobali olalaka na ye na mbeto, mobali oyo oboti na ye bana bien aime, soki abimi na libanda azokende koloba makambo kutu oyo yo oyebi te, oyo kutu yo osalaka te. Mama na mwana lelo bazobomana, mwana akomi komona mama aza mabe, mwana na kati ya ndako. Ta mosusu mwana aza na kindoki te, me lisheti abomili yango mama na ye, libanga abomili yango mama na ye. Ntango azoboma mama na ye, ta mosusu ezalaki kaka mpo na eloko ya moke. Nalandaki lisolo moko na TikTok bien aime, mwana abomi bandeko na ye misato. Mpo na nini? Mwana mosusu akufelaki mama, baninga na klase babongisi mbongo. Bapesi moninga na bango, moninga na bango mbongo wana asombili yango iPhone. Ye mpe lisusu alobi ke ngai mpe fo naboma mama na ngai, komisa soki nabomi mama na ngai, baninga na ngai lisusu na klase bakobongisa mbongo bapesa ngai. Akei kosomba kisi ya bampuku. Moto moto ayebaki kake kosomba kisi ya bampuku eza mwana wana oyo bapesi mbongo na klase asombi iPhone. Ake kosomba alambi ala, mwana soki ya 12 ans balobi alambi mwa eloko atikili mpe mama na mesa, akamati kisi wana ya bapuku atia yango wana na biloko wana mpo ete mama ntango akolia akufa. Bien aime, motema ya moto basala yango ndenge nini? Ata bana ya mike bakomi koboma na bamama. Mama azalaki te, bien aime, mama amiyelaki te. Bandeko na ye misato, mibale ya mibali na moko ya mwasi, bango nde bato bayaki liboso. Bayebisani mama alelaka. Bakuti biloko ya mama, alobi no, fo toshofa yango, tosangisa yango na oyo ya biso, komisa mama mpe ndenge azoya akuta deja biloko si bashofa. Bien aime, bana bango misato bale biloko, basilisi kolia biloko, bana bango misato kambai, bana bango misato bakufi. Ndeko na bango na esika ya mama na bango akende kozwa mbongo asomba iPhone, ole mama na bango akufa, mama akufi te, bandeko na ye misato bien aime bakufi. Tokolobaka eza bomwana. Nani moto akondima aboma mama na ye? Po ete mwana wana amonaka mpe bana etike na balabala ndenge basufraka, ndenge basengaka, ndenge basalaka na bawenze. Me Nzambe alobi ke ye nde ayebaka makanisi oyo ezali na kati na mitema na biso, oyo ebombama na kati na mitema na biso, mpe na makanisi na biso mabe. Bien aime, lifuti na biso mpe tozwaka yango kaka na nzela ya makanisi na biso kaka ya mabe. Rome 6:23 ezali koloba na biso ke lifuti ya masumu ezali liwa. Me bato oyo bandimela Nzambe, bapusana, basalaka bolamu, bango nde bakozwa gloire, nkembo na Nzambe. Yo oyo osalaka malamu, kontinue kosala malamu. Yo mpo osalaka mabe, kontinue na yo kosala mabe, okozwa mpe lifuti na ndenge na yo oyo ekoki. Bien aime, mama na mwana bazolia sani moko, mobali na mwasi bazolia sani moko, me moko na kati na bango motema na ye se ebeba. Esika kaka Juda kaka oyo Nzambe aponaki azala moyekoli ya Yesu Masiya, eza kaka Juda kaka oyo abomaki mpe sani kaka oyo ye azalaki kolela. Yango wana balobaka sani moto oyo alelaka yango eza kaka ye kaka mpe moto apasolaka yango. Bien aime, bato bakende kotilaka bana na ba crèche, ezalaka deja na mutu oyo azalaka kuna na crèche, ye nde moto akende osololaka na babandi, alakisi bango ndenge nini bakokota, afongolili bango porte ndenge nini bakokota. Bien aime, alakisi bango nzela ya kokotela na nzela bakobimela. Na yango mokili oyo eza pasi mingi. Tanke moto azoyeba makanisi oyo ezali na motema ya moto te. Eza na mabala mosusu ezokufa, bien aime. Ta mosusu yo olingaki motu wana makasi, nzoka nde motu yo obalaki alingaki yo te. Azolakisa yo mwa bolingo ya lokuta, azolakisa yo mwa bolingo ya kosekisa yo, me nzoka nde na kati ya motema na ye alingaka yo te, esi ayina yo. Bien aime, motema ya mutu, nani moto akoki koyeba yango? Nani moto akoki koyeba yango? Ta mosusu moto akosala yo mabe, okondima te ke eza ye nde mama aboti mwana na ye. Bien aime, na kindoki kuna asala deja plan mpo na bana na ye. Bana na ye asakrifia bango na butu. Tala nano motema ya moto. Ta mosusu mwana wana eza ye moto alesaka ye, eza ye moto amelisaka ye. Bien aime, mpo na bavivre malamu ezalaka kaka mwana na ye wana. Me mwana na ye kaka wana, bien aime, na moi bazosekisa ye: a papa, a papa, soki yo te. Me na butu si basalela ye deja plan, eza mwana oyo azali na plan mpo na koboma ye. Motema ya mutu basala yango ndenge nini? Na mokanda ya Age, Biblia ezali koloba na biso Age 1, ntango azali kotinda mokonzi Age, profeta Age, akende koloba ke ndako na nga na Nzambe ekwei. Reponse ya Baisraelite ezalaki ke biso tozali na ntango mpo na tosala na elanga ya Nzambe te. Punition oyo apesaki bango, bokolona kasi bokokopindola eloko te. Mbuma nyonso bino bokolona ekopola na sa mabele, me ekobota nango fleur, me ekobimisila bino eloko ya kolia te, ekobimisila bino madesu te, ekobimisila bino nguba te, pe bandako na bino bino bokotonga. Haleluya! Mabaya bokotongela bandako ekozala kaka ya kopola. Bamanto na bino bokolata na ntango ya malili, bamanto wana ekosilisa bino malili te, bokozala toujours na kati na malili. Yango wana likambo ya suka oyo Nkolo aye kotalisa biso, Jeremie azali kotalisa biso likambo oyo. Mutu oyo azwi bomengo na nzela ya mabe akanisa te ke alongi. Na ntango yo ozwi kindoki na nzela ya mabe, kokanisa te kolongi. Na ntango yo ozwi mokili osimbi yango na maboko, kokanisa te olongi. Na ntango yo omemi bana na yo nyonso, libota na yo nyonso na ndako ya nganga, oke kobomisa bango, oteki mokongo na yo bien-aime, mokolo moko kindoki wana okoregrete mpo ete consequence ekoyeba koteya yo. Amen. Ozwi bomengo ya mokili, ozali kolia, ozali komela. Eza mutu ntango akei na ndako ya nganga, achangeaka mbala moko, akomi na mutuka, akomi na nzete na liboko, akomi kotambola, okomi kolia na komela. Ozwi ba travailleur, otie na porte, ba misusu kuna bafongolelaka yo porte, ba misusu bakombolaka lopango, ba misusu bakombolaka ndako. Sala bisala, bien-aime. Nionso wana tozali kosala na se ya moi eza pamba. Esengeli tomilengela, topusana liboso ya Nzambe Tata, tondimela Nzambe Tata, tobongola mitema na biso bien-aime, mpo ete mokolo moko nkembo na Yahweh eyeba kongengisa banzela na biso tokotambola. Mpe ntango mokolo yango ekokoka, bien-aime, bazali koloba koya ya Yesu ebelemi. Ebele bazela koya ya Yesu. Yesu kino na mokolo na lelo aya te, ti bakufi bakundami, bakoti na se ya mabele. Yesu azongi te. Elakisi ke mutu ntango akeyi, akeyi na esambiselo na ye. Mutu ntango azali kokata motema, Nzambe azalaka nano na posa molimo na ye, molimo oyo endimelaki ye, molimo oyo esalelaki ye. Bien-aime, ntango tozali kolala, tozali kolamuka, fo toyeba ngo ke haleluya, ntango ebelami. Bien-aime, nazwaki exemple ya mokanda ya Age pona chapitre pona pona chapitre pona chapitre pona chapitre 11. Bien-aime, tokozwa bomengo na biso, tokobuka mbuma na biso, tokovanda na kiti ya esengo, tokolia, tokomela. Me yebaka tozali bazoba soki tozali kosala eloko ya ndenge wana. Tokamati Yesu Masiya, babengi biso bazoba na kati na makomi oyo, po ete mutu oyo azali kosepela na liwa, haleluya, azalaka zoba. Bien-aime, mutu oyo asepelaka na liwa azalaka mutu na mayele te. Alobi na biso ke bino bokanisi ntango bino bozali kosepela, azali ezali lokola soso oyo afandeli maki na ye moko te. Soso atiki maki na ye, amoni maki ya ndeke, ake kovandela yango. Me maki wana ya ndeke ye avandeli, akozwa eloko moko te. Maki wana ya nioka ye avandeli, akozwa eloko moko te, po ete maki wana ye avandeli eza maki na ye te. Bien-aime, eza maki na ye te. Yango wana ntango yo ozali kolakisa motema na yo ya mabe, ole oya na Yesu, olingi koya na Yesu te, yebaka misala oyo yo ozali kosala eza misala ya Nzambe te, eza misala ya diabolo. Mokolo moko okorendre kaka konti na misala na yo ya mabe. oyo yo ozali kosala. Nzambe ya lola apambola biso. Nzambe apambola mama Mandeleni oyo ayeli biso chapitre oyo. Nzambe azwa lokumu na tongo na lelo. Esengeli tobongola mitema na biso. Esengeli totambola na solo na nzela na Nzambe. Esengeli tomipesa na liloba ya Nzambe. Esengeli totambola na kobanga Nzambe. Tolongwa na mikakatano bien-aime. Bible ezali koloba moto soki abongoli motema. Ezali na se na mokanda ya 1 Corinthiens 7 soki nabosani te bien-aime. To 2 Corinthiens 7. Moto tango abongoli motema akomi ekelamu ya sika. Tozongaka nsima mpo na nini? Soki obongoli motema, bongola motema mpo na libela. Ozozonga lisusu na nsima mpo na nini? Otelemi na rond-point mpo na nini? Avance, osala mosala na Nzambe. Moto oyo Nzambe apesi don ya koteya, teya. Moto oyo apesi don ya komodere, modere bien-aime. Moto oyo bapesi don ya kokombola eglise, kombola. Moto azali na don ya kobongisa ba banc na kati na eglise, bongisa. Mosala nyonso oyo Nzambe apesi yo, mokolo moko soki ozali kosala yango na ndenge ya solo, okozwa mpe lifuti na yo. Me sengeli ntango tozosala bien-aime, mitema na biso, motema esika ebombama, makanisi esika ebombama, eyebaka moto te, kaka Nzambe. Mpe kaka Nzambe wana moto aza na nzela oyo biso tokokende. Ye sikoyo moto ayebi nyonso oyo ya biso, ye mpe moto abongisila biso esika. Yesu azali koloba moko te akokende epai ya papa soki aleki na nzela na ye te. Jean 14, 6. Jean 14, 6, bien-aimé. Mutu moko te akosote oseya. Oseya basotaka yango te, bien-aimé. Nani amona deja source ya oseya? Okosote oseya mpo okende na ngambu nini? Yango Yesu azali koloba mutu moko te akosote oseya soki aleki nano na nzela na ye te. Esengeli ke bekuluzu na biso oyo tomemaka mikolo nyonso ezala ya mobimba mpo na tokoka kokumba yango malamu, mpo ete mokolo moko biso tokokata bekuluzu na biso, tokotikala na nzela. Yo moto ya lukunia, tika lukunia. Yo oyo osepelaka na bolamu ya moninga te, bongola motema ndeko na ngai. Yo oyo osepelaka na bana ya moninga te, bongola motema. Yo oyo osepelaka na libala ya ndeko na yo te, bongola motema, mpo ete mokolo moko ovandela maki ya yo moko. Lipamboli oyo ya yo moko ezalaka ndenge mosusu par rapport ya eloko ya kobotola. Okei kobotola eloko ya motu, bien-aimé, okolonga te, mokolo moko okokweya. Nzambe apambola liloba na ye. Nabondeli Nzambe, Nzambe mosantu alola, mosantu ya Israele. Ya solo, Jeremie azali koteya biso liloba na ye. Ateyi biso liloba na ye, Nkolo, oyo ezali kolendisa mitema na biso. Azali kotalisa biso lolenge nini biso tokoki kozalela Nzambe. Yawe, zwa na yo nkembo masanjoli. Eba kozonga na mboka ya bokonzi na yo, po ete oza Nzambe. Lokumu napesa epai na yo masanjoli mpe nkembo, Nzambe ya Israele mpe ya Jacob ya Isaac. Liloba na yo ezala nguya mpe mwinda epela na kati na mitema na biso. Mitema na biso ebongwana, totika kosala mabe. Aleluya. Yawe, tomona na memi na libanda basali mpe na kati na eglize basali. Tozala te na kati na eglize tozali basali, na libanda bapakano. Nzambe bomoi, yoka biso mawa, mawa na yo eumela na mitema. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen, amen, amen. Heure na biso epusani. Lelo toza na priere na butu, toza na priere na 23 heures. Bien-aimé, prions sans cesse. Tobondela na kotika te. Libondeli ezala na ntango kaka te. Tobondela vraiment ndenge esengeli tobondela. Toya kobondelaka mpo na biso moko, tobondelaka mpo na mutu te. Eza mitema na biso, esengeli topesa yango na Nzambe. Bolembu ekota makasi, 23 heures bato bazalaka susu te. Haleluya. Nzambe alola pambola biso. Mpe mokolo na lobi tozali na partage na biso. Semaine passée tozalaki na sujet ya basemeki, babokilo. mpe basi ya mabala baoyo balingaka basemeki te mpe basemeki baoyo balingaka basi ya bandeko na bango ya mibali te. Tolobaki lobi tokokontinue yango mpo ete bamama bazali mpe na batemoignage ya kopesa na oyo bango balekisa na kati na mabala. Samedi oyo tozokontinue sujet wana. Nzambe alola apambola biso. Tobondela mingi mpo na bamissionnaire baoyo bazobongama mpo na kokende na mboka ya Angola. Nzambe alola apambola biso. Bye bye.